atako toi non moto akuna te mais to moni clan wenge réconciliation kitoko zomona déjà moi ça ba signe ya kubonga ya Congo moi ni réconciliation batiki minene ngana sala orchestre to zonga na to bongisa eza cour mo ke te makamisa ko te ya biso ko talola te très bien comment ya lolo solo la mingi mona te ya mukilo soko kate mo la ko yamba ngomba mbangu rando ya satana ya nzambe kote utalola ezalaka nga na kutitana nga na kochango kaya ni na koya na koleka msubara a remplacer ce ko ya kotika finalement baba kufa bakenda na mfutema to batika ngona balabala oyeba nanga anniversaire te betala nde pasteur Miller nzamba pambola c'est anniversaire baki un plus na vie très bien mais ngana c'est pas anniversaire mais na tiango kate pona mwana kana zo busa pembeni iwana ngezo ya pene de konanga betala lisolo na kokolo ba na so pesa ka piste OK yana bato mo ka pona akabeli olola me kota tunike onyo kwama ko tuna comment vina ngamba manka banenge bazoro sini ngaka boye atundiki na pasi po kotsa makamna mingi ndima iba wolola me na suko kota lola wana bato ay baza akopesa o budget ma va pesa o foleka na kwata nzamba pambo na facilité te bosala nzamba nginda komi no fundu atricher so yokinga avantage ne ya kwa mundele ndo zwa mundele za correct mundele za lokwa chel oh oui nande mundele ataboni mana 6 body mini ataka babokilo te yo vandi afande liyo moi ça pour zelembana to tuna pour zelembana ana 6 mais atika baba na confusion soka bima la tulo ko bata quartier te ya botaka mi bale misusu ya yana bango soka bana na la ye tele aroba bilo ko bota muke yo de kaka mama ole ka bilo ko mama ngulu na bana pa. Motena baimboka ba internet nyonso déjà sur la puissance du réveil TV chaîne nabino oyo memela kabino ka maté ya pete puis ya basali na nzambe déjà je vois Cedem pour la derrière la caméra merci à toi pour la disponibilité et puis la sincérité merci aussi au pasteur Miller vraiment donc balobi montona nzambe je profite déjà de l'occasion pour souhaiter de joyeux anniversaires à vous. Ah, Pasteur Miller, vraiment, donc merci pour l'opportunité. Quand on est dans le Baka, les lolisous de réalité a pété avec le pasteur John, mais à ça, déjà payé dans on a l'accepté sans pour autant. Tout qui est en régie, tout ça pibi abonnement na sengara na bino, vous s'abonner car pour vous encourager à biso na musa na biso, vous s'abonner on est ça la biso bien et puis pour partager moi commentaire moi pour liker ma vidéo et ça qui te connaît elengi na ba nyonso ba yebino comment procédure wana kendaka te mais manga na régie tout ça no pibi abonnement et puis to zonga to solola na pasteur John biso nyonso to réalité ya pète à suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci Régie, vraiment donc quand on est dans la complicité, on a Régie dans les salanga elengi. Déjà Pasteur John est dans nos murs sur le plateau. Fongolanga Tobeta déjà ma solo na pasta qui je dis bonjour Pasteur. Bonjour de mon miss. Bonne santé, c'était wana Diego donc 5 sur 5. On dirait que l'anglais lisu na makamna moi na moni Pasteur belle lisu. Langa penza te mais ça nzambe na grâce. Mon frère nzambe soka kinelo grâce dimanga yo moko ndo mona ko sanga benketi dimena libanda baso mono danger mais ça se comprendre nzambe ko kinelo bomengo babetele maboko mozama mal à l'aise yango pela est-ce que ko fa na komina kitoko ndoko lotando ta malonga ko le comme ta fait na komina faux jamais et alors na ça se comprendre comment qui met vie et outre na côté nzamba tiki ozalati titulaire yango na ça se comprendre yango moni Messi première barre numéro 1
na boya kokota na inquiétude makambo etali avenir na lukelanga ndenga nini na kosala na bomba na tia ekonzo bongo nzamba sunga na mata yango te so comprendre yango pena so na bini ko beta calcul ko luka na bonga e komelanga danger no beba pona moni concurrence baninga na miso kwa na kokite fona simba kisi mais so ina longoli concurrence na ya ndenge nga na ya o na kokoka na sala yango nde na kendaka na malembe 1 2 3 so ko beta nga maboko seke monani na ningi na bima mokele lima mozangi te yango so ko comprendre na bita so comprendre mokele lipo azanga nyonso mais naza mozangi te pona na damaka mbonga wenzemo e monanaka yango nde essentiel c'est sa base donc na bité pour le côté santé briefing yango. Merci beaucoup vraiment donc santé base pasta analyse ni nous sala ces derniers temps na mboka na biso lolenge modèle et mama côté ozo mona mongo to place yango dirait zo bakisa makaka ba pasteur ba église belé mais on dirait que Congo na biso net aussi mon frère problème ezabo merci okanga pardon na solo bela na osonga par amour très bien oya koyoka merci OK landanga bien koya mutu ezanga na yote très bien tala nga kolonga menazaka ya ngai te ba defisanga nga oh oui na eko répondre nga lokwa na za kolonga menaza guider na molimo na mona na kateso na salaire ba longolinga très bien na zo pena conseil or koya mukile za challenge nyoso ko sala po simba ba betele maboko sala mais comment ça na bikila musu soko nyacho ngini mais comment le panzambe danger ni comprendre nga toke malai solo ouais na koki na ngana challenge vite na bimipia mpiaka na moni facilité koto simbongi onginga na landa nangi na babeta maboko panza mbe comme miti to yo pesi nganzoto na memi ngona moni kwata na kota na facilité comme ngambo boniko c'est le pasta bateau ba OK na ba masola Dubai na ba porte Dubai wana porte bana kota banganga bazana raison c'est le ko défendre nzoto ndenge pesi bango valeur bana faute po ba baby seli chemin mutatinda bango kopo ya lingeza la bongo te bango ba baby si faut comprendre mais mabiso yango na je suis on moni soko yokinga checking checking numéro 1 nzambe abi capacité pesa yo na tout le côté ko bimsela ngo lipa volume ko koma mutambonge talaka yo nangate très bien volume ko ngindeza capacité nzambe nenga chela yo yango bomengo batu babonga na bomengo babola ekokana po lali sibino nzala te na lali na kikuku ya na mbetu na lali na kingasani ye na mbinza na lali na $10 ya lali na $100 mama ti desa iseti ya sombi jeep na tout ça comprend ya sali mariage ngaya ka tofanda na zape na babokine banimanga kana muke bakutanga nango ba ke fête à champagne na ke fête à lotoko ndoso ka to faut comprendre na bayambi baninga na bakiti ya lokumu nga pesi bango bibonga pour viki bafandi boniko siko zabande nani boni na tout ça comprendre parce que au moins na makambo ngo monde tolobaka nzamba azaka juste nzamba za injuste te mais comment moi côté musu bazui te quelque part technique ya comprendre loko wana faut kangana nanga ko expliquer bati maintenant ba komi na mentalité ko koma na niveau nanga na pe bango idée te même mabiso na pesi moi briefing premier cas yeba yango yo kama kabination bebe to libaku meza série ko ya mutu ezanga na yote ko leka na piège akolo mukili akoko tinda ona difficulté ya ko kemba mena batu ba choli me panza mbobimi na droiture ko tamba ndenga lingi yo kanga bien ya na bato mo ka pona akabeli olola me ko ta tinike onyo kwama Soko tuna comment vina ngam manka baninga bazo resini ngaka boye atindiki na pasi po kota makamna mingi ndima iba wolola mena suko kota lola wana bato baza deuxième cas akopesa o budget ma va pesa o foleka na kwata nzamba pambo na facilité te mo sala nzamba nginda comme no fundu a tricher so yokinga yango na wala bano le canon il faut le canon baptême akemi sakana nukanga mutem yo sali challenge akemi sakana ba mokate akemi sakana ba difficulté ko kabelo famille timbela bango belo ko détecteur atigelo piaka tinike po ba famille tala bango mingi o mona ba famille mingi bando peso tiki a licho misu bazo wala misu ba quantifié te etelemi non c'est vraiment ça o roboya bango te ba famille mais keba na tango piaka mutalingi ona nani na peso ba cours sérieux boko c'est l'église soko leki na difficulté za mfutema lokuta nzamba tia kabisa na passe kola mokili ya mwana Yesu mkina bango afutela jamais Yesu tia la pa bandimiti azonga lola na mkiya ba chambre sala afutela wapi bate ya yo
Voilà, ça on doit comprendre. Pasteur Mondré yo boya makamba ba malédiction. Na chaka ngo kate po nani na bien na kuti mukili na ba bito yo ezali ezalaka. Eloko eza na couleur na ngate na kobetela tolo te. Na botami na kisasa na yebi kisasa makambo to kisasa na koko yeba me tula baba na kanga na mutu te. Boniko na yebi kisasa. Ah boni bo. Ado bilo mususu boya na boya kango pona comprendre ngo pe la Bible te. Merci. Ndakolonga. So na komona mfutema na ko cheke na nunga yoka. Comment on a dit na tongo tena luka lipa na ba compagnie na ko c'est la pays qui lingi bisoté. Ce qui na ke cop ba zuinga na sali musana nyoko mi na be pays faute. Na bimité na fait na kangi maboko. Er ba bika gouvernement c'est ko beba na pe na fait na bi gouvernement be e baby. Baba ndenge baby gouvernement ta baby si. Tant ba plexa bo tika bi bende ko mema na nzela nzana ba kama mabulu. To bomi ngo biso moko. Tango ko na libule salima e dindi yo pe o tarika ndeli libule dindi a se ke pesa mabe na mona kanga maboko. Tant ba to ba au ken église o pesa mabonza te ini sema ba lobani. Frère tu peux mabonza te salisu. Ba mfuta mi. Oriondo boy ko bima po moni Congo ngai na miss. Lelo na Congo e bele ba sala ka te mekene babar na poko masangezo si. Bananga mela ba paya. Soko za kula jana Congo moni clair minde ko pe la. Sakana yo bitata na gauche tala on peut se conseiller eloko ebomaka baya ya nde kota zamba na butu soko za espère ko banga banyama ko kima nzete kwe ekweya so koti zamba na esprit positif balio ba ko zala balio te po koti na po na positivité yango so ngere si na visa la sheba o tala mutazaka na mbonga tala mukitongo yako ko banzala ka na retard tongo ti 16e ma kanzala exactement makamazo ngasa le kangie makamu amona nzala libumu zala pia ke depuis 6h30 mo ebimi nzala ba ebani omona mtu na nguba pe pesa gata na pe pesa kuko cheka na nzala po mbongo ezengi kilo esili valeur ekwe ngana sala 3 jours na nzala na pousse ko sukolo kwa konje menzoto nanga yago anaswa ka mercredi na oswa lendini ata na che pope na ko kende wa ngakolo nzoto na pousse ko konje na la kanga mko na lumba te na lumbeli na ndali alors frère babum yango nde bakabo yeba mboko ya makamna walo basoko yokinga tala na apeso ba piste clé na tia kana maseki makambo za sérieux na ko tigela ko tsamutu mala lesa yaya na ko chasser sa tati wapi OK makamusu c'est à sagesse c'est à priorité total na bible makamu c'est katama na alléluia te OK nzamba to prier tina sa akoya na ndako la to coucher ko bébé 6 mois te très bien nzamba to prier tina sa akoko tseba mengo na ndako na porte ndako ko facture courrier ko zongo zo lobby jamais et c'est ton commune ndala na ba no messi ndimelanga je te dis avec amour facilité na nzambe zalaka te facilité na nzambe linga eto so ya lingi ba wolola me kota na musala côté ya ko bonga fole kana licho soko lingo resi na vie ndima humiliation ça humiliation resi te zate na wolo ba no clair so yokinga messi na peso conseil très bien ko boya copie na uté ça los associations je pense à 100 fois respecter très bien ko landa lenga tala omoni mukili et bele bana kisasa to beteli bango maboko ba bongi na misu na biso me na va normal ba tambo na nzambe na vérité te et pas nzambe ba tamitifi na mukili bazi loku yo nanga to bi maloko ba le chèque ya mukili poto ke na va normal to bi muke na misa otito wolola mi pa nzambe ba talibosa malamu biso ba te ya yoko yo so zo comprendre nga très bien la moninga na lenga te na respecter bande to ba bouchon côté ba chozala so ko liami avance na batandaki yo tika na suka na kota da so pesa ko ta damba ba kanga mina ko ba ko bimanda ndenge nini ba peche be ba nanda so ko zili pate ba ko sa sortir te ye ba vie moko se sacrifier ka pa mona nzela bongo prier ba misusu conseil gratuit o ko za la victime nzamba cha au moins ko di suma so ke ne biso ko panza famille o benga mana raso ba ko edaka to même na famille ba to ba bonga ba zebe ebele yo po simba fo mo ko forcer yo ko zo na yo ba ko linga o ba ko pa pia yo zéro ba te ayo très bien yango pena pasta tout on a oyo na fungolo ba schéma sérieux na terre distraction te oye mutu to kuta na makambo zo ba tigala ko salate na classe na kokite po mais la classe ezate mais na makasi on za pesa nga nzoto ko tebi même na ko ma pe patron na so minda ko na zaki porteur boni ko e konzoka geleka mabe abiso gisasa minene c'est ça to ke ko ngai te quartier na kola quartier kola e odia yo nga na komisa kisasa kwa na bungi na Chad mboko yebi mutu to ko boya copie te na komisa nzoto na ngalo kwa moteur kala balongola ba tia sika maba ndisa kalezala nga ata na chaka masili to so ba kiti container no ko mema wana omoni ngo linginga boyo ke ndinga cha mboko na pa na poche mutu sa ko li nganga yo yango nde bateya mais pas ser mo pe ba koma obwake la ba jeton mana challenge
finganga porteur mais mbongo za na poche na lemba na chola mina ngiringiri mutu munane na résoudre ma problème Sikito ya ombota na ebisa oya kama tala yo katolia pete oya sama te ya confirmer na ote yo original nzamba bwaki yo te komi pesa ka faute to komi kanga lisuma yo moko pamba sa baloka yo botuni galinga mfutema na tamboli partout na komone wapi rando ya satana ya nzambe kote utalola ezalaka nga nakuti tana nga nakochango kaya ni nakoya nakoleka misi bara remplacer ce ko ya kotika bon finalement ba bakufa bakendaka na mfutema to batika mona balabala oyeba mfutema bimema même. Merci, je profite de l'occasion pour souhaiter heureux mariage au couple Alex Mukendi et Fifi Mukendi Balobi. Les balles les araketo quoi, surtout sur boza ba jeune et puis mon bal bogar moi si beauté ya ko sakanate bello wapi Fifi Mukendi vraiment donc la CP là il y a trop na les balles ça là qui toko na elende. Merci à vous et puis Pasteur Miller joyeux anniversaire à vous Pasta. Talaga lelo une année de plus ça s'est fait Pasta. Mais quand on est solo là Pasteur Miller anniversaire ne analyse ni no salara jour ya mbotama. Bon, jour d'ambotama na lingaka ngome na sepelaka nango te peso pusanga na kufa noki na tika mukiliele eleka ya solo na anniversaire te betala nde Pasteur Miller nzamba pambola joyeux anniversaire baki un plus na vie très bien mais ngana c'est pas anniversaire mais na tia ngo kate pona mwana kana so busa pembeni iwa na ngezo ya pene de konanga betala li solo na ko loba mais na so peso ka piste yango moninga na peso conseil merci na kanga direction très bien moi na vie pointer objectif ali kamboza nango mama bota yo na papa bako ozanda mbelongi na bango nyoso baloba na soko yoka ekomi mu pe na kibololole babatelo poza mwana nyoko mateme tindo bimabo bolole nyoso mama loba nga na yoka te o etinga na motema yango na kosala base la soki esimbi aussi résultat soki échoué tozo ebele bo compter na misu na bimi victime très bien aboye ba viko bana challenger la tala nzamba ko tindo kona nzela objectif ebombi mapamboli mais na katikati fo mutu to simba mutu ko biera te na match vininyo yo njoka nde bombi résultat très bien soko bangi challenge ko bima champion te très bien na sina te ya bino avant bima champion faut signer ko kutana ba adversaire nzela ko bima champion ça na deka kanga matori kanga misu o koma na rond point très bien soko moni ba okoka sonia makambo sala na ko sa te olalinza na sala kum et fait de français na ba kama minene sa o sala Olanza na saba gomo ba betele maboko molalinza nzala bata ba gromo bata ba français ba bomi non moi j'ai beaucoup étudié tu vois au moins que tu ministre bati na TV ngana le kake na G4 tu vois zo comparer ngana mais néglige pas pia kalele ça quand même moi si azo ba ki mobala lobi ba sepela landisi ba bana okolie sabana ba quartier nyongo mona mwana zelo ngaba voisin pour laisser ke mabala ndelo ngaba voisin au moins na te mwana ba kuku mwana nga aliaka kuna minga kwelongi wana tala mamae mboko yo Papa Stanamoni il était à Pétezo Kota ba réconciliation comme salama to ataku to na moto akuna te mais to moni kla wenge réconciliation kitoko zo mona déjà mo ba signe ya kubonga ya Congo moni réconciliation batiki minene ngana sala orchestre to zonga na to bongisa eza cour mo ke te akama kamisa ko te abiso ko talola te très bien comment ya lolo so lula ngo mingi mona te ya mukilo so ko kate mo so wela ko yambango mbango dango comment na ko te yo lola place eza promesse place ozo ko kate mo so tala nga vana te 10 plus 10 yebana 1 plus égale combien 1 plus égale 2 soko kangisi makoti na 10 plus 10 conseil nazo pesa bate ya lelo bazola sabino mingi lola koleka soko tosi lola mingi soko kanzoto okopengwa kaka ponza la libu mikotungiso ndi banzambe malamu te soko tosi mukili pe biko luka lipa ko to sanzambe bien po lipezo gérer courage na peso original version je te dis avec amour mutu moko ta senga beba difficulté à vinde tenga misabiso ngana kotika jamais na pesa cheka mutu foti po ndengani e komela na zalate nana ko linga beba po babetele maboko kabimi le chèque na pesa total boniko bijija jija tout le monde a peur mon passe na l'église bata ba larbo tsaba onka liboso ba ya liboso c'est le ordre ndenga hiérarchie mbongo eza na avantage ya opinion 70% résultat makama muki très bien mais 30% etikale ça na ba dossier musu serré le kimbongo na poids très bien comment mobola la lanzala lingama te partout bala trabila ba kabeli mais anuni na kolia mabe kola na litoko commune ba 95 ans très bien pas 3 qui na ba poteza na ba garde corps 10 ba docteur 5 na ba millions de dollars na banque mais na 45 ada adae bokotala combien bela mbongo atiki mutu azana ba projet tonga pays
bololo neti nga na otia pays kaka waya même na bafamille ata na matanga nasengaka tike mais nazaka titulaire so ozotuna motango oli akufaka te ndeni mutu amalonga ake akei so foti na nga pete na priaka pete nakendaka eglise te bilobaloba yeyo mais kote koumela nga kote kolia manka tala kaliki compliqué basi retourner très bien sakana schéma aventure neti nga nazanga mbongo na tie mwasi izemi nasali toko ndimi nga makasi aboye mibala jip yo lati mwasi alliance meleba ti mba mtu akimi sko akimeli nini foyeba technique de guerre mboko mabe na bino boyebi bale boyebi nda placement te très bien biso ba fouter mais te bien placement biter ya photo à match nazala jamais tangu no ba saka mukili ba chaka ba Abraham nazala jamais on a photo à match ebandeli nakuti match na kati kota de mita karato fait dimanche bakoti nga na dena 87 na tebia kichwami na ngana bino ni bose pela bie ko ekoti bakavanda match bango c'est entraîneur à longola pas y bien important Moïse ba Abraham bakanga photo à match ebandeli nakosi faut prendre ba banda mukili bada adanda kuti de a chauffa avant match banda ba mona ke na terrain mutazo chauffer terrain yeyo biso tofana na ba biyaya oyo netwamina mama ela wasuka bateya yo naika na bane moko tintwamina kongo yo so ina ordre kopela misu fo na désordre mona lipa malamu mutu tu na kongo comme loka mutu ebouché ça to simba kisi mitu ni eningani kotala bato na nzela dede ngira ntene ebebi or TV à Kizaka, on a TV te. Jour match ezalaka te film amalongo ezalaka te TV la samala. Balavo. Ngoloka match ezana film ba TV baby. 14% likola mosaïque. Yo yebi. Avant botala ngo bien faut bo sacrifier mutu moko loka bolekisi mbeka. Akena sima simbi antenne. Soka dinga tala TV be. Ah zama kuna atlika abo. Bino bozo tala bozo expliquer le radio. Wana kuna ekewat ezani bo oyeba. Omboka. Sacrifice ezala. Ngaye makambo pasa toujours que siko wapi donc dernière minute on match koti kwata makasi pasta nini batu nde ba comprendre te na oti abino original tala na lobaka na seso yo kinga facile nzamba za kakate nzamba za simple makambo neso komemi yango kake compliqué yo eza lokola bolingo mwasi oyo olingi kotala munoko mabe na ye te famille ata balobi te sima nzela bokima bokende musika mwasi oyo olingi to ndoko oseleka makambo abanga te afinga bamere na biso fo na chasse vi linga oyo za merci bakochange nga na nani na si na yanga ebebelange ebongela ngai nakokamana nga kaka na liwa parceke koma nakopia nga foti mpo bololinga eloko eza na batali sasa naza ntelo nakosala te mpo non naza yaya famille non naza mpe batata akala te oyo soki alie bana baye atiki fufu nga soki so oliaki na ye keba mekotia mosapi okokangama nakofine na camion oyo tata na ngai na tata na ye mekote kolia tika nga soko nalie moke na bimi orphelin komo oza kotia maboko na ebandela de makwiti oliaki te ube mama aza mitifi to bino qui a remboursé les autres yeba pe oyo saka na biyaya natika moke natika ebele sai na ngai intouchable eza kwa lopango ya président entouré na bagarde yo olongo ya sani tala bana père mo baoka elengi so papa oliasilisa yaka na mema yo panzanga mandefu oza mwana oyo pena alingi somi banda likwiti na fongo bansani na bando ye mpo poni mosu ya qualification mpe mosu na qualification oyo ezaka na misise bendaka babadi ebele afi eleka bino bosaka na vie tala bateya bino yaya tala nzambe merci beaucoup vraiment donc tozopusana nayebi te cede mpo bandeko mpe baza tozokende posta dans tout ça tokomi vraiment na masolo ndenge kaka tobetaka analyse nini ozosala ya suka na par rapport à émission puis ya évolution ya mboka na biso évolution mboka tokomi kozwa badécision mosusu ya série mais komi koma lokwa trop tard mpo tosacrifie ebele décision oyo soki ezalaki avant nde rwanda moneli biso te naosongeni pai comment na population bakomi kosika kote baza bazaka bamachete batambola baluka rwandais nayebi teke tous les rwandais aza mabe nazopesaka to élimine makambo okigere ocomprendre tozonga na kimia bakonzi bayebake biso nyonso tolingi congo okebi te population kuti elalaka nzala elingi congo oleka bango bana baplace baolia mbongo balingi congo te na bano clair bakonzi ebeye balingi congo te ese ondiminga
na politique si yo lo ba kuto na comprendre te mikolo zo kipango pone na okipango te na zo kande mawo ya baninga nanga oyo bazo tela ngo kame bazo subir conséquences ça ba comprendre otoyela ni ngando za na ba na sina zongela na vivaka na Congo lokwa na Gabon lokwa na Angola na Tchad na yeba ke za Congo po linga na ngelo kana ya bino ke na mama botanga yeyo mais na vérité ça na kangi misu tala aveugle ko aveugle la tête que mutakala bo wolole amoni bino jamais est-ce que makambo ko bana ko soye ata le ki ko ka soni nana na mona ki tena ke mutakana ngabino nde botande bosi botu yanga na binoni yeba mboko yo ya lokwa baba yo ka sonte na masi na lo bana makama mikie tala oko ti comprendre ngati OK vie eza na ba calcul moko so ko yebi schéma oko mona passe ya Congo te très bien vie eza yo moko cheke yo ashi na komi il faut na sala nini makamuni na tika buzo bona kena nango tina se babetelanga maboko mezora mbusenga rien ba petit nanga bazomona ngai ya natanga te ko bongisa makamanzana comment na kotikela kana vie ko mi se pelisa babetelanga maboko me vie na nzo tikala vie na kati tiens checking mbonga na 3 bière ko tan économie na tasio ko français to te eza vie ko prier te nzamba sali mabena biso nyoso ka lo sam kotambo lobunga kate era ko mapambo li l'église l'accent direction nzamba l'accent direction nzamba lo baito ya na mikumba na biso epana ya na mikumba molimo ya nzoto te kende église nyonso ko prier tango kipoka baloba amen aussi tuka otondisa olia jamais ozonga na mokate okolota ba ange me matame koki ekokita sakani okufa okelo la fa biso toza ba challenger yo biyaya ake fête c'est invitation que pona kita ya kitoko bakote msolel bakotuna ba invitation yo ba fraude na fanda kote ba mari bati bilamba fête on dirait famille bisonyo soko seka ko beta ba maboko ezaki madata masanga ma ba mesa bongo ba serva ngo makasi alinga kwesa loko simbisa open na membre de famille ba osenga musuni mababo ya député kitongo ma misuga na zonga moto yo fanda ozela tala omboka Congo baka mo normal toko pikwa ma comprendre nga Messi on yebisa yo vérité ndimelanga toza biso tu ba paya ba passager très bien soko zeli pays époque ne ko le ko bimino kwa sumba na ngando kangama na bandoki nzoka nde pays nde kwesio matata po bima piaka soko biko contourner yo nzela ma eza ba voyage eza libongo eza cabine eza moto eza bimisa lipozwa olenga nani est-ce nga pona engagement fini en fona za payer bonga na bana boniko bateyo mabe conseil gratuit yoka o so tala yoka moteme so tinda de deux quand la vie cornée OK tala na ja ba 70 ko simbisa o nani très bien erma kilana ma izana nzoto bunda OK moi si fa ba kina bala mobala somba lo pangu te matikela nga flexion ko linganga na bana akole one sengo OK mabe na yo $10 ambiance soko za pia ko fandel gouvernement moni payer faut ba changer remaniement mais tant on aura $10 maintenant na tila ko lo chama sako na kitia ba azate ozana brosse bukana likola presso somba kango ma ko nganga so fande payer ba changer gouvernement brosse ne bukana tikala ndam obwaka o changer mususu comment ko sombela mutu de bouté mais brosse à 500 fois ko somba te na ote bino original o milingi te nzamba ko lingo te très bien conseil gratuit ba yeba mutu malama na makamamike très bien vrai joueur ba na match à quartier soko beti dada malonga soko beta na sa yo na balle no na match à quartier basi misoko tu bilamba tika libanda tala biso to mana sa do senga terrain tawi wachanga titile na match à quartier no yoko Roberto simsa ko bilamba kutu mo ko boye bité en place batu muso bakamusanga tala merci beaucoup vraiment pas ça ya mukili question moko yelenga ndeko moko atuna enga abina tuna o pasta pourquoi soko zoloba makamba ba couple o défendara mingi basi baba victime mabala remorque asima senga jamais ba comme c'est matadi mutu ba pia kaine so bilemba marchandise polaka OK et a facile mobile nde mutu atre mi bali ba biko gérer ba cité je te dis surtout na Congo mi bali belé ba bali faut ba zonga na revoir donc obima chauffeur so na permis ba code de la route ba do den na oba ebele abalaka pakola bala ndire je batinde na taki bala matape tina balela ebate obala mbonga $10 so pesi 4000 awenze nyoso na ba oyebi te ka tato lerti biloko na nzungu musise ko banda mwana na butu fief ko banda ko pesa ni OK comment lango na bar mais pona ko bomba $10 en fait ya bija parler rien pourquoi ba cha banque pour na venir biso ba boleto na banque ka ba $10 la poche ya jido côte ça ata to lena bana bien inerma musise ko ninga ava ede ya fuba mona ko banda ki fiche na ki selibo ya liboso boza ba venturier yo mona moi si fa 4 bangala mabe
mobala venir te banyonga ba 400 francs banyonga ba 600 francs pour foutre kaka zana mama teka fufu banga pesa 300 mama yende tanga se maman ya lembi ale sangano tona courage makasi na nzo vétéran asisa match koleka joueur à forme o azati kokamwa makana loba bo chavi na ba manka ya moninga mwasi nanga tika atala na kikuko azane sengo koleka mtala na château oh oui mais c'est que formule ligne yo salaka oh moi ça formule na entretien ya mwana koma na mundele nga entretien nga lo sud di bala nga bika révision kamia tesa kizaka soko cheka ma vitesse ma et mati kamia teti magaze soko kipakate moteur ekobeta na bela mbongo bozanga na me basi baki mibino ba peke na tibiso basi titulaire to kanga ba na nini chemin na kopia mbongo na tembe na zo tuni ko tolamba soso chez tolamba nire mi tolamba ka oronyanga bite chez toliango mingi obi mikolo na remarqué fille wana lamba ki ndunda moko yo sala pondu watonga chango bergine ya solo ko pa est-ce que bikina pesa 3000 pondu kwa papa nde sengi to dana benzo ne mbongo ezate schéma au moins na to matama nebi ebini fa akay chaleur yo na masi vita iman ati na ko beta ada ko chauffeur na fola otaki na le kaboy tanga boy mena butuka sala boy bana bazwa sa dialogue obunga te ndako papa na mama bazana ignote bana bazaka ba le chèque na classe po bana ndako moko me bazo do conseil ya papa ya kanda na mama lokwa biti ya bitinda un puis c'est duju un puis c'est cheti mais tu ne ka bokala fufu na bomba kina itunga ayebi bokali ko le ka classe nzamba pambo parce que kete na lingia to so amuke okumisa mundele trop côté pena ba congolais solo bazame on dirait yo pe okotika na ndelo ba biso ba congolais to ba complexe mindele ba congolais baza bien mais bango ba yebi ba demande peut-être congolais moi ça botika moi si mwana moko mi balé amitiki lokwa mama sous ça fait na quartier ba mama teka ipa teka comme na ba réunion lokwa ba teko pumbe ba kwei mali kamuke ça papa mami chote ato benge mama bana na oya te masola buso be kangie ko avantage ne kwa mundele ndo so mundele za correct mundele za lokwa chel oh oui nandeni munda taboni mana 6 body mini ataka ba bokilo te yo vandi afa afande liyo moi ça pour rejeler mbanda to tuna pour rejeler mbanda ana 6 mais atika baba na confusion soka bima la tulo ko bata quartier te ya botaka mi bale misusu ya na bango soka bana na la ye ela te la roba bilo ko bota mu ke yo de kaka mama ole ka bilo ko mama ngulu na bana pa ana 55 ans to za vendre ça ana 47 ans na boy biloko nganga makambo te merci beaucoup pasteur vraiment to comment citer mot de la fin un peu numéro na allez la bino tout fort tu la pète base numéro nanga piste 243 84 75 18 112 vraiment papa Manuel Miyu na batika yo yanga ndeko Marco Loko mobala blessing na Irlande na pesi famille nyonso Ider Ngomba Mbote ebele à sans oublier Mbala Somao na pesi Mbote na je ne trompe pas au loco vraiment na gestionnaire Belgique au salaki nande on en France nzamba pambola vraiment merci peu mo talaka c'est merci mobili c'est d'un pour la Pasteur Miller Pasteur Miller joyeux anniversaire journée na lelo que Dieu vous bénisse na mona pe maman Mopanzi donc Maman Cornélie batika yo bas na batutu bazalaka on te la pète elle va challenger très bien nzamba pambola. OK merci beaucoup là c'était le pasteur John. Faute de temps, vraiment, nous sommes obligés d'arrêter ici. Merci. Na couple Alex Mukendi. Hein? Mobali ya maman Fifi Mukendi. Balobi ko balezaka sentiment. Tala vraiment biso batuto alaki na fête. Il faut mona niveau fête ezalaki organisé kolia komela non. Bopé singa pe goût. Kalate pena il faut te rejoindre bino et au sala bien vraiment donc heureux mariage à vous. Nzamba pambola baksa fongola ba porte belé. Merci na ba internaute nyonso balanda ki biso, merci na ba abonné fidèle ya biso vraiment donc on nanu ba s'abonner te na kata la puissance du réveil TV bo s'abonner massivement pour chaîne na bino et pesa bino batoli ya pete ezakaka awa nulle part ailleurs avec Messi Bokanga le dauphin de la presse. Merci na Freddy Numbi esthétique mon ami donc moto de Kati, merci na geste, merci na Trésor Mangituka depuis Afrique du Sud, na moni Oliva ikoma ya ba Oliva
nazo selaka ndeto sololaki. Merci lisusu na Evelyne Libota, la mère des orphelins, Maître Bayina Liengo Molende, Gilles Molende, Baibanga, tout Gédéon Malé, la Ged Service, Belkapi, Lolo Balobi, Mikolo, système ya Kilimanjaro kaka. Donc on est ensemble. Tokutani mbala ya sima na chaîne na biso ya kitoko na émission mosusu avec toujours Pasteur John Ndeto Mesana. Ngana bino tokei tokutani mukoloka nzamba kobomba biso wa kolinga tozala tokozala wana pona bino. À suivre.